soda abundaka na mbeli. Mbeli oyo molimo mosantu apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe. Nakomba tata mwana pe molimo santu. Amen. Tokolela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Nzambe na biso papa kisolokelo lokelo Charles. Nzambe na biso papa da lungana kanga na Salomon. Nzambe na biso papa da ngeza kontima Joseph. Bile misato nde na kati na papa Simon Kimbango kanga tata molimo santu. Papa totondi obotondi. Na mukolo ya kitoko wa mukolo mwainga. Biso banani oyo pesi mpe mabomoi ya ofele. Biso banani oyo beti ngonga kati na mitema na biso oyo to ngonga bisika to kovanda ko na kati na tonga na yoko yoko maloka na yo. Tozalo pele basumu ke ndengo yebi na libondeli. Dire ya semaine to tambule na lenga na biso. Kaskara mulungu na yo munene papa obate biso to na kati na sika oyo. Na mukolo papa boponeme ya kati na ngai mwana na yo. Nzambe na ngai bapate na bawu bisika ndenge na ndenge bango ina kati na sika oyo kote bayo bakaka mugongo moko ya tata Simon Kimbango kyangana. Kasi ngai na kunani papa ekote na tanga mukando abomo na zalo pele mutu na masumo. Papa Simon Kimbango kyangana kotika ngai te yaka yo moko na tangai. Telema na makolo na ngai lebela munoko na ngai. Maloba oyo na kubimisa kati na munoko ya ngai otobele pai na yo. Moko na moko azabilei oyo kubikisa molimo na ye. Kimia tosingi la seko kati na sika oyo ndenge zali mape molimo na yo. Na kombo na tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Toyegie ndenge zala komeseni ya libomba na biso. Chaque dimanche tokubandaka kotanga kana mukanda ya psaume. Lelo ya solo ezali mkono mwainga. Ya solo mutu na mutu. Nyonso akutami na ekuke epai ye akosambela tata Nzambe. Biso pe tolongo na bandaku toye kati na esika oyo pote toya kokumisa Nzambe. Leba na program toyebelaki Nzambe. Tolakisi bapasi na biso nyonso epai ya tata Nzambe. Tosengili pe mokili oyo tovandi na mabondeli. Na tango oyo tata Nzambe abongisi mai oyo pe ekolesa milimo na biso. Tokoyaka kati na sika oyo po tobikisa milimo na biso. Lelo ezali mokolo mwayenga. Tolie kati na sika oyo toya koyoka tata Nzambe alobi nini. To Nzambe abongi biso bilei nini. Totangi na psaume ndenge toyebi. Ya kobanda programme so bandaki pe na banzembo. Na psaume totangi lelo ezali mai oyo roi David akomeli biso. Na psaume 39. Tokobenga kango nzembo ya bayuda. Kwamba te bana ba Israeli bayembaka banzembo oyo. Toyebi ete bamonaka pasi. Na kobimina bango na mokili ya Egypte kune pai basalaki 430 ans ya bowumbu. Etango tata Nzambe abimisaki Burundi na nzela nde bayembaka banzembo oyo. Toyebi ete psaume ezali 150 nzembo. Et na 150 nzembo wana roi David nde ayembaka mingi koleka. Ayembaka 73 nzembo. Asaf bayembaka 12 nzembo. Kola ayembaka 11 nzembo. Salomon ayembaka 2 nzembo. Moïse ayembaka nzembo moko. Ethan ayembaka nzembo moko. Nyonso tu esalaki totalité ya 100 nzembo. 50 nzembo nde eyebanaka baoyo bayembaka yango te. Mais nyonso tu bapesaka na mutu ya roi David
pamba te ayembaka 73 nzembo. Roi David azali nani? To azalaki nani? Azalaki kaka mutu lokola ngai. Nayo na mokili oyo tozali kovanda. Azalaka mutu oyo ayebaka ntango nyonso mbeba na ye na mabe azali kosala. Amikisaka liboso ya Tata Nzambe. Asaki ndelo na mabe na ye. Soki totali na mai oyo Roi David asalaka mingi ya koleka ya mabe liboso ya Tata Nzambe. Roi David alulaka. Roi David abomaka. Roi David asalaka ekobo. Pamba te na kolula mwasi ya soda na ye nde atindaka soda akende pote ya tshelo kwa mwasi wana. Me na tango akanisaka mai nyonso mabe asalaka atshaka ndelo na mabe na ye nde amipesaka epai ya Tata Nzambe. Azalaka tango nyonso kolela epai ya Tata Nzambe nde Nzambe ayokaka kolela na ye. Na psomi ya lelo yo tozwi ezali parmi ya banzembo oyo moko Roi David ayembaka. Soko totangi Somme 39 mokipa na moto komona mayeba za kuna ndenge na jukaka nzela moko. Pona nini alobi ke Roi David amipesaki epai ya Tata Nzambe pamba te atiaka ndelo na masumu na ye amibatelaka. Na psomi ya mokolo ya lelo oyo ezali komibatela. Kuna ye alobi ete nani lobaki na komibatela pona bimisa maloba mabe te. Soki nakutani na moto mabe na kokanga kaka monoko. Roi David amibatelaki, atiaki ndelo na masumu na ye, amipesaki mobimba epai ya Tata Nzambe. Lelo oyo tusom oyo epesameli mpe ngai na yo na mokolo ya lelo. Toyebe tozali bato na mokili. Tokutanaka na makambo ya ndenge na ndenge ekutungisaka bomoi na biso. Tokutanaka baproblema ndenge na ndenge. Kasi ndenge Roi David alobi ete na komibatela pona bimisa maloba mabe te. Mutu oyo akomibatelaka Nzambe abatelaka ye. Pona nini alobi boye? Na mokili oyo tozali ezali na makambo mingi ekolekaka to makambo ebele esalamaka. Surtout na mutu oyo bengami mondimi mwana ya Papa Simon Kimbangu tobatelaka minoko na biso. Mondimi yeba eloko nini okoloba ndenge mukanda Matie lobie kuna de avant kobimisa koloba likambo il faut kanisa nanu nini ongai na koloba. Pamba te na komibatela mutu kozala na kimia. Roi David akutamaka na makambo ndenge na ndenge. Me ye akalamaka na Tata Nzambe. Pamba te ayebaki ete nyonso tu napesa ngo epai ya Tata Nzambe, Nzambe ndo kopesa ngai solution ya makambo oyo nazali kokutana nango. Lelo oyo na mokanda na biso mpe ya Psomme totangi tomibatela. Pamba te tozali na mokumba monene oyo epesameli ngai na yo. Soki omibateli te elikabo wana mpe okokosalela yango te.
na mokili oyo tovandi etondi makambo ya ndenge na ndenge. Mwana ya papa Simoki Mbangu yeba esika nini kotia lokolo na yo. Mwana ya papa Simoki Mbangu yeba esika nini yo okokota. Mwana ya papa Simoki Mbangu yeba esika nini yo okozala. Roi David na mukola lelo yo ye akebisi biso alobi te tomi batela ndenge nini esengeli tozalela kati na mokili oyo toleki na biso na mibeko epona komibatela nde tata Nzambe apesi biso mibeko na mibeko nde kuna toyebi ndenge tokolobaka mibeko zomi oyo tata Nzambe apesaka na bana ya Israel. Toyebi ete bana ya Israel bakendaka bowumbu na mokili ya Egypte kuna basalaka 400 ans. Na 400 ans basalaka 430 ans 30 ans ezalaki mpona koprepare Moïse nde akobimisa bana ya Israel na mboka ya Egypte. E bakotaka ndenge nini? Bakotaka 70 personnes, babimaka 600 000. Et pour la ligne bakendaka bowumbu, toyebi yango histoire tata Nzambe nde atindaka koko na biso Abraham apesa ye mbeka ya banyama nyonso akabula katikati. Et na babibole nyonso tu Abraham akabulaka pasula bango katikati kasi nde ndeke nde apesaka mobimba. Eloko wana esepesaki tata Nzambe te. Mais soki totali Abraham azalaki moto asembo liboso ya tata Nzambe. Asalaki yango opona kozala botosi te ndenge na bokoloba. Yaka nseke soki na pesi lokola za nyama muke na pesa kaka ekosala nango eloko te mbe eloko wana esepesaki tata Nzambe te. Yango tolobaka ke lisumu ya muke ezali te, lisumu ya monene mpe ezali te. Libunga nyonso tu ezali lisumu. Tata Nzambe nde alakelaki Abraham te libota nde kokende bowumbu. Bana Israel bamonaka pasi banyokwamaki 400 ans na bowumbu. Tokoloba ngo kaka boye pamba te ezali kaka eloko tokotangaka. Me likambo komona pasi nango ebongi ovivre yango nde komona solo pasi nango ndenge ezalaka. Soko totali ata biso kaka na mikili na biso ya Afrique colonisation ndenge ezalaki. Bakoko na biso bamoni pasi colonisation ya pamba kaka. Mais tala bolingo monene tata Nzambe ye moko akiti molimo santu na kati na papa Simoki Mbangu. Wana nazwi entre parenthèse po etaya kolibere biso bato moyini. Mais kaka biso kaka tozali koyeba ye te. Tozwi banzambe bapaya totie liboso toboseleki Mbangu oyo amonaki biso pasi aya kolongola biso na bowumbu na mokili ya Afrique. Lelo ekotokoma tozala bato ndenge tokolobaka ezali grâce ya papa Simoki Mbangu. Mais moto moyindo abosani nde nyonso tu wana. Pase nyonso tu wana moto mundu abosani nde pase wana. Kasi lelo oyo bazali kosala biso rappel pamba te papa Simoki Mbangu alobi yango ntango bakangi ye bakoko na biso baleli papa okeyi otikili biso nini alikotanga kaka Biblia makambo nyonso tu ezali kuna moyibo kokanga ye na eloko oyo ayibi. Lelo epe Biblia oyo tokotangaka ekosala kaka référence na makambo na biso. Kaka na episode oyo bapesi biso banda kotanga tosalaka rappel. Nzambe alingi te tozala propre liboso na ye. Ndenge moko mpe na bana ya Israel
Nzambe alingaki te babima na makambo oyo mabe bazwaka kuna na mokili Egypte banzambe ya bapaya pamba te ndenge bakotaka mingi mpe basalaka makambo na bango na posa ya nzoto ya sentiment ya nzoto bazwaki bizaleli ya kuna bazwaki banzambe ya bapaya bazwaki bamagie bazwaki makambo ndenge na ndenge biloko wana nde nzambe alingaka yango te mabosanaka libota wana te posa ya tata nzambe ezalaki ete ntango bakobima batambola lolenge nzambe alingi pamba te azali bule alingi te libota oyo azokotambusa esengeli mpe ezala bule nde apesaki bango dikomaniba oyo tozali kotanga na mokanda ya exode biso nyonso toyebi yango koboma te koloba matatu na lokuta te kolula te kotambola na mwasi ya moninga te kotambola na mobala moninga te ezali ebele biso mpe na kati na lingomba bapesi biso mpe mibeko oyo ya biso tokobundaka te tokoswanaka te tokoliaka ngulu te tokomelaka masanga te tokotalaka mabina te ezali ebele nakanisi biso tovandi awa tozali bandimi ava tozwa bate mibeko wana batangelaki biso yango tokosalaka kaka na pe pamba te tozali bato na mokili moko na moko toyebi esika nini tokokweyaka nde tobatela mibeko nzambe na biso azali kopesa biso mibeko pamba te azali bule eposa na ye te tomona mokili oyo azali kolapela biso tosepela me tokokota na yango na masumu te posa ya tata nzambe ya solo ete tozala petwa pamba te tokosalelaka tata nzambe ntango toza na bomoi nde ntango tosalelaka tata nzambe ntango toza na bomoi nde ntango bazali kotangela biso mibeko ntango toza na bomoi nde ntango tozali koteyama soki tokufi mateya kozalaka lisusu te soki tokufi kuna bakotanga basusu mibeko te pamba te soki okuki moko nyonso mpe eke mai na mobeko moko wana kaka yango mpe kosambisama nakanisi mpona mibeko teleki na biso ekotosi ya mibeko na moto ya kotosaka mibeko eloko nini koyelaka ye nde yango natangi na mokanda ya Matie na Matie 6 na Matie 5 kuna nde yango balobi esengo ya solo pamba te ntango ozali mondimo oza na mokili ozali kotosa mibeko ya tata nzambe ozali kotambola ndenge tata nzambe azali kotinda okozala esengo ya solo ya tata nzambe kuna nde na Matie balobi na biso esengo na baoyo batiaka mitema bobele ya nzambe bango bazali bango ya bokonzi ya likolo phrase moko moke esengo na baoyo batiaka mitema bobele na nzambe tia motema nobele na nzambe na moto mokili te bango bazali bato ya bokonzi ya likolo bokonzi ya likolo ekopesamela yo kotala moninga te pamba te ntango tokobotamaka moto na moto azali na mokolo abotamaka etango mpe tokotikaka mokili oyo moto na moto azali mokolo akotikaka mokili oyo tobosana te esambiselo ezali me kozala esengo soko na mokolo wana okutami ndenge mokanda Matie biso awa esengo na baoyo batiaka mitema bobele na nzambe bango bazali bato ya bokonzi ya likolo ke mokolo ya suka bokonzi ya likolo epesamela yo epona bokonzi ya likolo epesamela yo nde kuna na Efesie tokoleka toyebi mokanda Efesie
apôtre Paul akomelaka lettre oyo epai ya baefesie kuna balakisi biso ndenge nini tokoki kozalela biso tobengami bandimi biso tolandi tata Simon Kimbangu biso tolingi tobikisama endenge tokozalela mokili oyo po tozala contact na tata Nzambe po tozala relation na tata Nzambe endenge nini tokoki kozalela awa bapesi biso exemple ya soda toyebi soda ndenge azalaka balobi na biso tomibongisa ndenge soda azalaka ngana tozali soda ya molimo balobi kuna soda alataka mokaba na loketo soda alataka ceinture me biso mokaba na biso ezali mateya mondime bongi azalaka moto ayokaka mingi liloba ya tata Nzambe mateya pamba te na koyoka mingi mateya ya tata Nzambe ekokolisa kondima ya moto kuna bayekoyesa biso soda alataka kazaka ya libende mpona kobatela nzoto toyebi kazaka donc alataka kazaka mpo kobatela nzoto me bayebisi biso kazaka oyo ekoki kobatela bino ezali nde bosembo mundima azali moto akolobaka lokuta te mundima azali moto akolobaka verite kolobaka solo pamba te mingi tozali awa tobenga mandimi me totondela lokuta verite na monoko na biso ezalaka te me mukanda Nzambe alobi te loba solo pamba te solo okomisa moto monene epai ya tata Nzambe tosili kotonda na matotolo ya lokuta me Nzambe alingi moto akotambolaka na lokuta te balobi na biso mondimi loba solo pamba te kazaka oyo kolata ezala kosolo no partout ozali kotambola tambola na verite na yo tambola na bosolo na yo na monoko na yo mondimi akokosaka te awa balobi soda alataka sapatu mpona kotambola malamu ya bino ezali molende ya kopanza sango malamu ya boboto soki toye na mikili oyo tozali mpo topanza sango ya papa Simon Kimbangu tozala makasi na kopanza sango ya papa Simon Kimbangu sikoyo ngai tokopanza sango ya papa Simon Kimbangu ndenge nini soki tozali na distraction tozi makambo ezanga ntina totie na bomoi na biso tie na vi na biso po te ya kaka moninga na azali eke papa Simon Kimbangu aza molimo santu mingi ekomelaka biso kilo soda asimbaka barrage mpona komibatela na baflèche barrage na bino ezali nde bondimi kozala mondimi ezali barrage ya komibatela ntango nyonso yango ekoki kopekisa baflèche ya kopela moto oyo monguna abwakaka soki ozali na bondima makasi ezali pasi mpo koesama mingi tozali komona awa tobengami ya solo bakimbangise kaka na kombo me faso na biso ya kozalela ezali ya kimbangise te likambo ezali kopesa papa molimo santo mawa etango na biso ezali kolekisa te ya bakimbangise ngana yo tozali na niongo epai ya tata molimo santo mukola suka akokunama pamba te soko ndimi olanda ye ondimi osalela ye se otosama imanso oyo azali kosenga esengeli ozalela ndenge azali kotinda tokolobaka ngo bakoko na biso bamonaka pasi lelo oyo babengami bakoli bamonaka pasi mpona kolandaka likambo ya pasi Simon Kimbangu ezalaki facile te ezalaki akobengama kimbangise mpona sentiment ke ngai nalati vert blanc babengi nga wana kimbangise naza kimbangise mpona teni na nga nalati te kimbangise ezala mpenza na kati ya misala ya papa Simon Kimbangu na mibeko ndenge azali kotinda
na bolingo na misala na ye. Soda atiaka motema na ekoti na ye ya ebende bino botia mitema na Nzambe. Yende moto akobikisa bino. Soda abundaka na mbeli. Mbeli oyo Molimo Santu apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe. Yango nde mbeli na biso maloba ya Nzambe. Na kati ya makambo nyonso kosambela Nzambe bosengaka lisalisi epai na ye. Ndenge Molimo alakisa bino. Ndenge Molimo alakisa bino. Awa na sukuto awa. Apesi bino ezali nde maloba ya Nzambe. Ya solo nasalika mwa muke rappel na mayinasangaki. Batata, bamama na bana. Ya solo oyo ezali na mukaka exemple apesi ndenge soda awa mokili. Biso na toyebi soda, mutoto bengi soda toyebi ndenge azalaka. Tolobaka yango biso tozali basoda ya Molimo. Toye na lingomba oyo po totia papa Molimo Santu maboko totonga lingomba ya Molimo Santu. Mais ezali na condition nango. Oyo tata simo kimba ngani azali kopesa biso. Pamba te na ndako ya tata Nzambe bakokota na loyenge te. Na ndako ya tata Nzambe tokozwaka te oyo ya mokili to ya na kati lesika oyo. Ye moko alobi tozali na mokili, mais tozali ya ba mokili te, toyeba wango na banzembo. Lingomba oyo kotambusa mokili mobimba ezali ngana yo. So babeki mbangise ezali ngana yo. Biso zali na kati. Tomitala. Lelo yo so totali na kati na lingomba. Na conscience ngana sali. Na ba oyo bayeku kusima. Bango bazali na moto makasi ya kosala kasi ngo kimbangu ke na biso bayo tozali kala na kati na lingomba. Tozali na nini pamba te musala oyo soki Nzambe apesi ngayo tosala soki tosali na ndenge azali kotinda te ngana tokotuna na mokolo ya suka. Ya lobi musala ya pasi apesa ona bana partout mama na ngo pasi kasi condition ni to sala mai oyo azali kotinda biso likambo ya tata Nzambe likokoya kate mai maso baba balobaka yango ezali kokokisa tozali komona yango tala mokili ndenge ekomi tala pasi ndenge ekomi na kati na mokili soko tala mokili mobimba na 5 continents ya monde te tozali awa esika nyonso moto mwindo azali komona pasi. Ngana tozwi grâce toye kati na lingomba oyo Nzambe aponi biso atia biso bileko po tosalela ye totosama lokola papa Simon Kimbangu. Nzela mosusu ezali te ezali kaka nzela oyo ezali nzela ya solo ezali nzela ya papa Simon Kimbangu. Lobi kuna biso ezali kaka na nzela oyo biso nde tokobongo na mokili po pasi oyo esila na mokili mokumba epesameli ngai na yo biso tokosisa pasi oyo na mokili tomona ngo likambo moko eza nango kaka moke lokola je mais ezali mpenza ndenge wana soki mokili ezali na pasi ezali etamboleli ya ngai na yo ezali mabe yango mokili ezokontinue na pasi. Totala kaka makambo nyonso pasi boki Kimbangu kanga na lobaka ezali kokokisama soki nzembo yembi alolikambo ngo esalami
tokozwa ndakisama eleki na mboka na biso soki ezalaki mabondeli te likambo eleki na kimia mpona nini liloba ya tata nzambe alobi ete kokota mabondeli kosala mabondeli makasi nazali komona mopepe ezali koyamba kosala mabondeli makasi enakotosela mabondeli baoyo bakotaka nzambe basambelaki yango lelo omoni ke eleki na ndenge moko ya ye malgré tout que quelque part osali esali ndenge mongoni abokiselaki te mokili ezali na makambo nango me tata nzambe na bolingo na ye monene azali ntango nyonso kobatela biso oyo nde tata simoki mbango kiangani aponi mpo tosalela ye kati na mokili oyo totya ye maboko ndenge moko mpo te nzambe aza na kopuka aza na nyonso tu me akopesa biso likambo yango ofele te soki apesa likambo ofele tokoyeba nzambe te nde apesi condition ndenge tokozalaka na ndako tata nyonso tu to mama nyonso apesaka condition na bana na ye oyo kosala te oyo nalingi te oyo nalingi te ezali mpe ndenge moko biso mpe na kati na lingomba ntango bazali kopesa biso maye oyo tata simoki mbango kaka nazali koloba ebongi tosalela yango totosa yango pamba te soko totambola ndenge azali kotinda biso nakanisi mpasi na biso ekosila tozwa kaka na biso tozali awa na kati na mboka ya Europe na baoyo bazali na mokili ya Afrique ntango bakati baza na poto ebike baoyo bazali kuna bazali ya kobonga doki vi eza na ndenge mosusu me oya kati na mokili oyo pasi na pasi baproblème ya ndenge na ndenge makambo ya ndenge na ndenge okolala kolambuka lobi likambo kasi kuna na efeze wana biso te topesa kaka confiance ya biso epai ya tata nzambe pamba te ye kaka nde moto akobatela biso me na ntango nyonso kopesa confiance epai ya tata nzambe yebaka ke mpo tata nzambe mpe abatela yo ezali na condition kotosa malako na ye kobatela mibeko na ye azali kotinda kosala misala na ye na kati na lingomba azali kotinda kasi soki ozali kotosa te nzambe mpe akobatela te nzambe akotika yo etango wana nde pasi na ye kobanda awa na mokili eti mpe kuna na likolo pamba te likambo ya tata nzambe mpona kosalela yango tosalela yango awa kati na mokili ndenge tozali boye toye na kati ya eglise toye mpo toyoka eloko nini nzambe akoloso na mokolo ya lelo toyembeli tata nzambe tosengi mabondi mpo tata nzambe abatela biso toyoki mate ya tata nzambe nini abongisi na mokolo ya lelo oyo esengeli tobomba pamba te soki tozokoyoka kaka kolekisa emokolo ya suka ntango kokotuna biso yango nde kozalaka mama na likambo moko na moko toyaka kati na esika oyo mpona kobikisa milimo na biso posa ya moko na moko ete mokolo ya suka tomona bisengo oyo kopasi moke mbango akolakelaka biso yango wana totambola ya solo na ndenge yango azali kotinda biso moko tomitambusa te tokakola mbeko ya tata nzambe te oyo nyonso azali kopesa biso tosalela mpona kosukisa na Ephésien na kosenga pardon je dis que biso nzembo wana bale koyebaki ya suka wana liloba ya tata nzambe ekolekaka te totika kolimalima soki nzambe alobi likambo okini ti ekokokisa mpe kosala makaka Bolo bima no bano la
ete esika tokomesa liya Nzambe. Menzembo lebete mondimi simba kake kumele na yo esika tokomi ya Nzambe. Toposala te makambo nyonso bapapa bayebisaka biso. Eloko moko eleki biso te tozali komona yango. Soki toloyeba papa ndenge nakosinga papa na lungana papa lisolokele lokelo makambo nyonso bango balakelaka biso nyonso tu tomoni yango ekokisami papa na ndenge alobaka yango bolingo mibeko misala biloko misato oyo bosimba yango soki boneglige yango pasi na bino ekosila te toneglige bolingo mibeko misala ata mokili ndenge ekomi mokili motelengani mokili ekomi ebembe papa na ndenge alobaka bokosote bibembe ndenge okwakilinga mabanga tobambaka papa na ndenge mabanga na liwa na ye mingi tofingi dange na moyibi dange na bioki papa le bokosote bibembe tosote tozokomona yango oyo ke na ntango akala ezalaki ntango kamlia kondembembe oza koleka mwana moko kotala te balona biso kaka biso kaka biso ozotala kaka eleki baluka kotala ntango biso bande kokola po oleka na cimetière apa mwana moko koleka na cimetière te lelo eza susu kopaya te maloba ya papa ekokisami te na ntina kaka kozanga botosi ndenge nalobi na mibeko botosi soki totosi te tokozala kaka na mpasi négligence na biso bato moyindo yango soko mpasi ya biso ezali kosila te okomona baninga tozali kotambola kaka koluka kaka vi koluka kaka vi koluka kaka vi tala kende milima bato esili kokufa na mai na bana mike na innocent or ke soko tobaluli miso na mokili na biso ya afrika totoni na bomengo ndenge na ndenge oyo ezali richesse naturelle ebotaka kaka esilaka te mpona nini kozanga kaka botosi tokomonaka meme kati na ndako mwana soki aza na botosi te mwana na bapara bakosepelaka na ye te akokomaka ndenge akokomaka kaka litelengani koluka mpona nini azali kotosa baboti te ndenge biso bato moyindo tozali kozanga botosi toboseleki papa Simon Kimbangu asali 30 ans na prison anyokomi mpona biso toye awa na mikili oyo tobosana biso nyonso tokomi na loyenge lokola mutalango masanga il y a beaucoup de choses à être sur la Bible et autres temps on a dans la vallée penda nazwa Bible na ngai na bana kolise atana Exode et c'est quand il va na table de la semaine et ça la raté distraction so to simba portable na ba WhatsApp et le moment on les kanai na ebinyoso et ko na YouTube distraction or que tatanza mbele lingi wana te makambo oyo ya molimo etambola kana molimo distraction mokili ezali komema biso na nzela ya kufa ezali komema biso na makambo ya mabe ezali komema biso na kokabwana ezali komema biso na posa ya nzoto ezali komema biso na posa ya makambo ya ndenge na ndenge mpona distraction lelo biso bato komona pasi te papa te molimo centre akiti avandi kati na biso na mboka Congo papa soki mbonga nazali butu moyo azali kote ya biso. Chaque mardi, on s'est rencontré là-bas, j'ai pas battu que jeunesse, c'est-à-dire base, c'est aussi Balingomba. Toyo Ramaloba, papa, papa le bini, Toyo, qui tente de côté à Bini. Tola, to la route au Bossani. Tous à la banque, Toto, Sakaka. Ceux qui Toto aussi, tout le monde a vu ce que tu as dit pour la biso. Biso, moi, tu as dit pour pousser de la cara, biso, musique. Pousser à ta tante, Zambia, sur les aides au Big Sama. Nous avons fait la peur, c'était. Azali ko le biso mawa. Abomaka mokili Sodome na Gomora. Bato bakufaka bazali ka pe lokola biso yo bazali na mokili oyo. Natina kaka ya masumu. Biso wo tozali tokotambusa mokili. Tokoteya mokili. Ndenge Efésien lobi. Tozali na devoir monene ngana tosala pona kati na ngomba oyo.
tozali na makambo ebele moko na moko azali na mosala na ya kosala kati ya ngomba oyo soko kote na ngomba tata somoke mbango ozali moyembisi yembisa kaka yango ozolifuti na yo ozali moyembi yemba kaka yango ozolifuti na yo ozali motei teya kaka yango ozolifuti na yo ozali moto ya kosunga sunga kaka ata bafinga ata baseka ata bacholi sunga kaka yango ozolifuti na yo likambo nyonso epesani yo ya malamu mpona kosala likambo tata nzambe yo salela yango kaka quelque passe quelque besengo kangama na yango kaka pamba te mokolo suka yango nde tokozwa litonge nakanisi mwa moke oyo tata nzambe bobisi biso ya mokolo ya lelo oyo yango na suksi na ngambo na koba tata mwana te tata molimo sana amen totelema tusamba Seigneur de mon mazulu bika nkumba kulezitishwa bika kifumukia kukiza bika luzolola kwa mama kwa watoto bosomuzi japo kalumbu kutufanya kindu utulolo kama sumubeto bosoloka tufeli utaye mkumbuko kapitaye na mbili karibia kutufumu yongolo yokembo yomvunyanfo mukumbwase yomwana bibi amen Ukamenye kwa